Merci beaucoup bana Congo, merci bandeko tout bolanda biso partout na monde. Tolobaki émission Pitopale fimbu na fimbu. Tosengaka bandeko bosabone, bosabone pena ebele. Oza na Google na yo, osabone na fimbu na fimbu. Google ya Tshombo, oza na site osabone. Toza na besoin vraiment ba abonné bokoma vraiment ebele ekosala biso bien. Lelo tozoyambela bino analyseur, analyseur oyo azosala analyse par rapport ya makambo nyonso ezoleka na Congo na biso. Ye aza analyseur oyo bato tu bapesi confiance pour le moment, parce que le seul analyseur oyo na bapasteur na basango babi, le seul moto azomérite kosala makambo oyo, ye toza na ye. Analyseur, bonjour. Bonjour Pitopale Keni Piana. Boni? Calme. Très bien habillé. Kasi biloko te, nayebisaki yo Pati Makaramba na kati ya Château Rouge, bango nde bazotinda biloko. Pati Makaramba, en tout cas merci. Oyoki elateli ndenge echange, bato bamoni nakomi na système ya bapasteur, mais Keni keba, elateli oyo ezalaka elateli ya bato balobaka vérité. Merci beaucoup analyseur. Tomonaka olataka no bateni ye mosusu ya maputa, olataka no mwa bizarre. Lelo olati système ndenge mpenza tomonaka ministre na bureau, ndenge tomonaka pasteur azoteya. Nayebi te, ochange look ya elateli? Te, look oyo, soki omoni bato oyo balataka look oyo, ata azolinga mwasi, mwasi akozwa ye na valeur. Nzoka ezalaka look moko ya influence yango. Bato eza tenue, bato bazwango kwa tenue de ville, ngai nabe yango tenue ya kokosa. Donc mutu soki alati boye, akokosa yo bien mpe kozala sire ozondima. Ndenge omoni nalati boye, bapasteur bakosaka bato na barythme boye, baescrocs ebele bazalaka na baare, bakosaka bato na barythme boye. Bato oyo bakosaka basi bakobala bamonanaka kaka boye. Eza tenue moko bato bazwa yango nzoka tenue ya calme, nzoka eza tenue ya calme. Tobenga yango tenue ya baescrocs? Tenue ya baescrocs, tenue ya baescrocs mpena. Analyseur, bongo ata kuta eza tenue ya baescrocs yango, mais bapasteur baoteya lelo, bato baobongola motema, bateyaka biso, balataka kaka propre ndenge olati, analyseur? Nalobi a soki pasteur azoteya yo, omonaki série ya Jésus, abandi olata basoutane, banzambala. Soki omoni na mboka ya Congo bapasteur oyo balataka basoutane, bamvwela, baza nsima. Baoyo babetaka bakosimba, bango nde baza bachampion. Donc eza tenue, ntango ozoteya moto, ozo escroquer motu, motu azomona yo makambo ozoloba eza ya solo. Pasteur nini yango akosala eloko ya bien? Est-ce oza na maloba moko oyo soki okenda na église, oremarquer mpena pasteur oyo azokosa bandimi? Na remaka pasteur alati boye, azobimisa mutu nzombo na nzoto ya kokauka. Nzombo abima na nzoto ya mutu ya mai te, ya kokauka, abimeli ya kokauka na régime nini? Ozomona sikoyo babiloko yango, nzoka efala abima ata ya mai, me eza te. Moto akoba, donc soki alati boye, bato tu bazolela yango. Omoni analyse Pati Makaramba na Château Rouge na France, alobi te, yo fo olata boye mpo beta idéologie yango. Omoni nalati boye, mais dimanche nakoya boye te, nakoya na sise mosusu. Oyo eza tenue, bato bapesa yango nere, mais eza tenue, bato bakoti lokuta na tenue oyo. Nalobi te ke bato nyonso balataka tenue oyo baza bato, mais plupart, mpo kosa bien, fo olata boye. Tomoni bapasteur bazopesa bandimi baprophétie. Pasteur ayebisa mondimi semer pour récolter, mondimi apesi ye mosusu mbongo na ye. Après quelques jours, bazomona mpe barésultat ndenge Nzambe azosala. Ere yo ozohumilie bapasteur, omoni te ke nzela lifelo ozoluka? Pasteur ye moko ya pasteur ye moko azoloba boye, bango moko na ntango bateya, balobi eloko eza na lisu na yo, soki olongoli te ya moninga, okoyeba te. Donc ye pasteur oyo ya ye ayebi te, akoyeba yo ndenge nini? Meka to balobaki ke mokolo ya suka bato bakoya na baidéologie yango. Omoni baidéologie baye ken, nakoyebi biso biloko mibale toza nango na Congo. Eloko bale société les plus célèbre eza mibale, eza bar na église. Église ezosala plein, bar mpe ezosala plein. Neti lelo toza dimanche, église esala mpe plein, bar mpe esala plein. Sikoyo Nzambe aza koto ya église oyo bi aza koto ya bar te. Bato bakomi bafainéants, bato bamoni faiblesse ya mboka mpo baescroquer mutu, mpo bazwa mutu bien, il faut akoma pasteur, il faut akoma pasteur. Et puis susu tozokende nano boye, il faut napesa yo bamo yango tozotanga. Elakisi nini? Ntango mutu babengi ye pasteur, eza déjà mo eza ebima wana, passe le temps. Donc mutu avant aloba na yo, il faut aloba ebele ya kolekisa aire. Ntango déjà bato babengi mo église, eza na mo ya glissement, mutu nyonso azoglisse. Soki oglisse yango, lelo tomoni tokokanga bapasteur liboso baozwa basi ya bato. Pasteur mo na kitambo azwaki microfil, atia awa, akoti na campus, azosola na mwasi ya bato, abosani ke bakati liaison te. Makambo nyonso azoloba na mwasi wana, bato bandimi baza libanda bazoyoka. Mobali nde ebimisaki komba oyo nalingako mobali wana, mwasi te moto atindi. Ozomona sikoyo biloko yango na yango. Nazoyebisa bato nyonso ya Congo, bato nyonso ya Comme otangi signification pasteur na signification église, bongo basœur en Christ? Ah, yango omonaka. Na église, soki oye, babengi yo sœur, ata oza vrai, ata ozopela, okobeta ntango soki 10, ozwaka mobali te. Ntango babengi yo sœur, eza ebima na moi ya serrage, donc baserrer yo na église. Bando oyaki, ntango bazobenga frère, okosala ata 20, okozwa mosala te. Ntango bazobenga frère, bafreiner yo. Yango moni bafrère ebele na église basalaka te, mais azobala. Okobala na don nini? Okolisa mwasi nini? Merci beaucoup, analyseur. Tokende na masolo etali baalbum. Tomoni 2016 baalbum ebimaki mpena mingi te, mais eza na quelques chansons oyo mpe cartonnaki. Mpo na yo, nani oyo azomérite tobenge meilleur artiste ya 2016? Nalobi tolanda bastratégie te. Bo bato ebele baoyeba te. Na miziki toza na baramassés, toza na badescendants, toza na bato ya chuchupua. Tobanda sikoyo, pesa so signification. Baramassés baa banani? Baramassés, mutu ayebi ne miziki te, mais aza na mbongo na ye, azwi mbongo, atie en jeu, abandi kobeta miziki. Neti so totangi nkombo, nayebi te soki bato baka neti bavieux na biso bazalaka na mikili, avandi nde na mikili, abeti kope, azwi mbongo, aye abeti miziki. Miziki ezoyokana te, mbongo kaka, bapromotion. Ozo comprendre? Wana babengaka bango baramassés. Bachuchupwa, mutu moko aye na miziki mpo baye baye fo bando oyemba babêtises, azwi biloko ya babêtises, miziki mpe ya bana ya baâge ya ba 14 ans. Badescendants eza lokola bahéritier, eza lokola baFerre Gola, eza lokola baFally, eza lokola bavieux na biso baWerrason, eza lokola bapapa chéri, eza lokola bavieux na biso baKoffi Olomide, eza lokola bavieux na biso bawazekwa. Ozomona bato oyo nazotanga, donc bato, mais sikoyo na vitesse age, omoni makambo moko. Kendela biso eloko moko oyo esepelisaka epa Wera. Alobi Wera aza parmi badescendants mpenza te. Bon, ntango nazolobake parmi badescendants, eyebi ke papa soki aboti bana, bana basali koleka, bakokumisa bana na konti na ye. Bana na ye nde mutu bazali. So tobi lelo eza Nga alobi, yo olobi tokende artiste moko moko na bande pa Wera. Eloko nini Wera asala ya makasi oyo emarqua, analyser? Bon, album na ye oyo abeta. Nzembo, nzembo nga na oloba. Na nzembo te, na banzembo te. Kuna ezalaka bagénérique, na nzembo eza te. Oh, yo olobi Wera aza descendant, bamosusu baa baramasser. Aza descendant na liste ya badescendants na biloko oyo abetaka, esimbi, ekangi, ekei, ata asali promotion te. Ozo comprendre? Descendant. Alobi nzembo nini ayemba oyo emarqua bato, oyo ozotiela mbanga? Mwana 15, mwana 15 emarqua mpe bato. Yembela biso yango moke, ezalaka ndeni? Ah, yo oyebi yango. Kendi nakoyemba ndenge nini? Naosala promotion ya de la forêt te, naza mutu na ye te, naza mpe supporter nete naya koyembele na okóma nani? Ebongo Héritier Watanabe? Héritier nde naza mutu na ye. Héritier naza mutu ne ya makila. Epe époque oyo biso toye eza époque ya Héritier. Eloko moko nakoyebisa, omoni Jésus avaya, akutaka baprophète ebele, akutaka même Jean Baptiste, mais Jean Baptiste abangaka même kobatisa Jésus. Donc Héritier aza lokola Jésus. Boza na bino bobima danse, mais ntango ye aye, mutu nyonso mai na Kongo awa ndenge toza, aza lokola Michael Jackson ya Congo na vérité na ndenge ya miziki. Ken eza gt le seul mutu abimisa disque bato basomba. Awa bato basombaka kaka, ezalaka JB, vieux na biso de la forêt, ozwi Fally, ozwi na Ferre. Bato nyonso batika, ata vieux na biso Wazeko atekaka na nkokoso. Bato nyonso o ngai nani, famille ya dei o ngai bakosomba miziki na yo te, bakocopier copier yango. Mais Héritier ateki, moto oyo ateki kosala komesurer yo na ye te, seke aza na kati ya masolo. Yo olobi, oloba ye Wera ye beaucoup plus générique nde esimbaka, seke Héritier mpe mwana na ye, ozocompter mpe Héritier kaka na générique? Wakeni wana kutu naseki. Ye azobeta musique intelligence, ozoloka bacha. Tala clip vieux na biso moko boye alekaki na kotanga nkombo na ye te, alobi ke mutu emoni clip Héritier asali, baclip oyo asali na vérité na ndenge ya kote. Baclip mosusu eza bamontage. Po nga mpe naosala clip lokola mbongo eza moke, mosusu naosala yango bamontage, bazwi Paris, babambi nga na nsima. Mais ye te, ye soki akosala na États-Unis oyo na bord moko boye na château, akei kuna, basaleli yango kuna. Mais bamisusu bazosala, babambi ye na nsima, babambi. Mais Héritier aza moto akocomparer na mutu te. Avo comparer ne teka na disque et puis subeta voyage ata na région. Oyebi ke bamisusu bakenda barégion kobeta ndule, bamusicien bazongi, moto na mbongo na ye. Oyebi yango? Bamusicien oyo tutela tolo bango badescendants, tomoni JB mpe disque ebimaka esu te. Nalobi baza badescendant ya niveau, bazali na ya baancien. Bango baza bato ya kala. Nayebi soki oyo relève ye te, bazwi déjà relève. Relève ye, bato ya sika baye kosala bato ya kala relève, mais bazalaka badescendant wana. So tobongisi lingala, bazalaka badescendant, mais na minute oyo tozalaka na descendant moko. Nani? Wata plus moto ya mobimba. Bafabrigas bazali, badepliki bazali, bato ebele bazali. Nalobi ya bateka te. Yo toloba bazali, bazali wapi? Bongo Fabrigas atekaka te? Eh, nani asombaka? Asomba CD. Nayebi ya yo, oza journaliste, kende na Victoire, koloba eloko te, telemaka ya place basombaka disque, mema caméra. So moto aye ofilme oyo ozomba CD nano, okomona soki asomba ya Fabrigas wana. Bakopiaka, basombaka yango te. Moto oyo azoteka, nazoyebi so eza makamusele, eza moto akobanga mpe moto akotosa mpe ya kotia ye maboko mpe ya kokende liboso ete Héritier. Mwana wana aza na eloko ya Nzambe. Nde bapasteur balobaka, so otuni bango eloko yango mpe nini, eyebanaka te. Biloko eza ebele, me wana totie mopanzi. Salela biso analyse. Kasi tomoni lelo na Congo, bana basi bakomi, osombeli ye kaka bière moko, eza neti ozwi ye na bupete nyonso, bobimi na ye. Yo etanke mokonzi ya bandumba nyonso ya Kinshasa, tomona ye mpe na décembre bakangaki bandumba ebele na Kini, mais défense moko mpe osalaki te. Nayebi te, etanke analyse, okolobani? Nalobi ya nayebisa bandumba nyonso, bato bazocomprendre te, bazosala confusion. Nayebisa ye bango, boya na bacahier de charge oyo analyse raisonner. Mosala nyonso esengaka organisation. Baya tosala organisation, leta mpe ayebake bato nini oyo baza na liste oyo basalaka mpo wa eza société mobimba. Oyebaka ke kindumba eza société. Okoki voyage, oke Maroc, okomi na Maroc kuna, mwasi no otiki ye na Kisasa. Ntango ovandi na hotel ata ye mwa esenga obina maretetete dansa mbinzo, mais mwasi ya ndumba soki aza wana, bapesi yo ye mpo na yini semaine. Eza société mobimba. Nayebisaki bango, ekomi osenga baya toregistre bango, nazwa bacahier de charge na makambo nyonso, napesa leta. Baoyo bazwa na liste basala boulot, bazwaka traitement, bazala na badotation ya biloko nyonso. Osenga leta basalaka boulot nini? Oh, bongo na poto basalaka boulot nini? Bazala boulot na bango ya tranfonema, danse ya mbinzo, les danses les plus célèbres du monde. Oyebi danse yango te? Danse yango ebina mande? Danse ya mbinzo babinaka, boyebi danse ya mbinzo te? Même pasteur babina yango. Danse ya mbinzo ezalaka na contretemps te, balakisaka mutu te, mutu nyonso. Otelema mpe obini ata mwa 2 minutes, letanga na opesa bambote. Adel Joko baku danger, okobina yango mpe 2 minutes, bato bamoni mpe. Nayebi ya pati muka. Okuta molai boyo, bando obina danse yango nde? Eh, nga naza molai, mais naza maître. Yo oyebi te likambo ya likofi eza maître akomaka mokuse. Danse ya mbinzo, nayebi so ya danse ya mbinzo, baluba bazalaka nango ebele. Danse ya mbinzo babina, ozomona danse ya mbinzo, mutu na mutu akobina danse ya mbinzo na ndenge nini? Pati Mukaramba na Château Rouge, analyse raisonne nde nayebisaki yo, Nzamba vitesse. Ko valeur nini? Jogo bakudanse. Valeur nini yo opesaka mpo na mwasi ya ndumba? Nalobi ya tozonga nyonso na Bible. Na monde etambolaka Bible na histoire. Yesu ntango avandaki na mokolo moko boye, Yesu azotambola, amona bakangi boye mwasi ya ndumba. Bato baye: "Tokoboma ye, topekisaki ekobo, ekobo." Yesu azwi mwasi wana tie, atuna bato, abi na bino nyonso boza oyo ayebi asalaka ekobo, tabamba ye libanga. Mutu moko te. Yesu na vie na ye, soki botali na bafilm, asimba ata mwasi ya danse te, me andima mwasi ya ndumba. Mase ndeko na ngai, bo ngai naboya, ngai naza na dictionnaire te, ata na Bible moko Yesu andimi mwasi ya ndumba. Mpe nalobaka su na proverbe, mwasi ya ndumba aza lokola nzungu ya restaurant. So okoti na restaurant, otala niveau ya mbongo ozali, okofungola banzungu, okosenga excuse te. Ndenge mwasi ya ndumba azala, tantine yaka, oyeba okopere makambo ya litoyi eza te, eza combien. Yo sikoyo so okomi na restaurant, so olingi oluka bandumba moins cher, oke na Makala, okozwa ya ba 1000 francs, ba 1500. Olingi ozwa mosusu, oye na Bandali. So olingi oya niveau, oke Inter. Ozomona sikoyo mwasi ya ndumba aza lokola nzungu ya restaurant, azalaka na frontière te, aza na eloko te, bapesaka mpe bolingo te. Baza bato moko, il faut tohonore bango, me tovandisa bango, toyeba boulot. Et puis susu confusion ezali kende na ye biso, mwasi ya ndumba na mwasi oyo asalaka mobulu na quartier baza ndenge moko te. Mwasi ya ndumba azalaka bien organisé, mwasi oyo asalaka mobulu na quartier azalaka bien organisé te. Akozala na 8 type, 15 type, azolinga kaka ndenge mutu na nga manda yemba, azoluka kaka azwa mbongo. Me mwasi ya ndumba azoorganize. Sikoyo basi ya ndumba mosusu baye kobebisa marché na biso, mpo nga moko mokonzi na bango keni yo osakaka na mwasi ya ndumba. Mwasi ya ndumba aza elengi moko okokoka. Analyseur aza na mwasi na ndako? Analyseur aza na mwasi na ndako, aza na mwasi na ndako na bana misato. Par semaine chez yo omonana combien de jours? Ngai pa na ngai par semaine okoyebisa ngai eloko te, namonana te. Boulot nazosala esengaka kutu mwasi oyeba te, nakomonana ata 2 jours. Bajournée wana nyonso omona ngai na beau marché, omoni ngai na base ya Itokia, napesi ye mbote kuna na beau marché. Momi aza na Simaro Lutumba, ekoma lettre 3, mpo bamomi mosusu bazalaka na balettre d, mais ye 3 mpenza. Otali Simaro Lutumba, avie na ngai danse keni. Mwasi ya ndumba, soki ozwi mpenza ya bie, esengwa, veut dire elengi oyo ezalaka okoka yango te. Bapeti wana bamemaka bato na baattraction forcé te, azomema doucement. Eyebi fikini lelo babebisa yango. Fikini kala ezalaki makambo ya baconcert te, ezalaki baje bamwambe. Si yo okoli, oyebi kuna soki omati mwambe, jo moko je moko ebanda omatisa bato likolo boye, ndenge basi ya ndumba bamemaka bato. Soki vie wana ya kindumba eza mabe, conseil nini oconseille bamarie babatela basi na bango ndako, batika basi ya bandumba wana? Mpe yo, conseil nini okopesa bato oyo balatisa bamomi alliance? Nazoyebisa bato oyo balatisa bamomi alliance: ntango obali mwasi, yo moko olobi ke basi nyonso baza na monde, mwasi wana aleki, seke osuki na ye. Me ntango obali, me omoni su mwasi mosusu libanda, kolula bana quartier te, zwa mwa mwasi ya ndumba, mpo mwasi ya ndumba ayibaka nde mbongo te. Soki akoyiba yo mbongo e, mwasi ya ndumba asengaka nde mbongo chaque jour te. Boyokani 2000, 2500, opesi ye, bosilani, oke. Soki ozwi makangu, omemi charge. Makangu wana, soki aza na 3 bana, chaque jour faut opesaka 30 $ ya damas na pale. Omona yo moko diminue, soki ezalaki 50 na pale, azwi 20, omoni kozosala perte. Yango wana bato nyonso baza bamarie, botika basi ya bamakangu, bokende na bino na basi ya ndumba. Po soki ozwi mwasi ya ndumba na yo, oza nano na perte te. Okotala soki oza na mwa 5000 ou bien 50 $, okeluka mwasi ya ndumba, bosali kope, bosilani. Soki ozwi makangu, yango wana ozomona baconfusion ekoti bino, bana no na ndako okima bango. Zwa mwasi ya ndumba, tika basi ya quartier. Kozala na ba 10 bureau te, ba 15 bureau te. Kende lokola oza na posa. Nalobi teke bango nyonso oyo alingaka basi, aza marie, oyo aza na posa kozwa su ba deuxième bureau te. Ba deuxième bureau bazalaka série ya Lwambo Makiadi, série oyo basila, série oyo eza basi ya ndumba, baza na bango ebele, baza na bakote. Soki omoni oza te, nakopesa limero, obengi nga, nakopesa yo limero ya ndumba oyo ya qualité na yo. Soki oza monene, nakopesa oyo ya monene. Soki oza ya moke, nakopesa. Soki olingi ya bainter, naza nango nyonso awa, obengi ngai. Bana nyonso ya Paris, bana ya Bruxelles, et puis susu mokili mobimba, naza na limero. Kobenga ata partie ya France, yo oza, nakopesa yo ya yo ya bafrançais. Bokutana wana, bokosala. Soki un jour okutana na pasteur moko boye, alingi bosala débat na makambo oyo olobaka, mpo makambo ozoloba ezoswa bapasteur. Ken, bapasteur tosala na bango badébat, oyebi bakoka te, bakoya mpe te. Pasteur azalaka te. Nalobi ya soki pasteur azali, mpo na nini bokabola baeglize? Bozwa eglize, Nzambe aza moko, bovanda bino nyonso eglize moko. Esalamaka te. Yesu atambola na baapôtre ebele, ata mokolo moko te moko alongwa asali eglize ne. Wana ezalaka basociété, Ken, eza eglize te. Asala entreprise na ye, alisaka basi ne, alisaka na bana. Mais preuve, bato bazosutuka. Soki oye na eglize, pasteur azoyebisa bino bato nyonso: opération, boleka mopanzi, na kosambela bino mpo na opération. Boleki, osimbi. Soki ekomi na tour ya mwasi ne, eglize botie mabonza, bakesala opération na Afrique du Sud. Tala barole bapasteur baosakana na bato. Sikoyo yo moko raisonne, mwasi ne akoki kobika te, bongo yo po abika. Prophétie moko te moto aza nango. Soki moto aza na prophétie, mbele bamvoi mo baza na bambongo, akomema mwana ne, abi: pasteur, tala mwana nini oyo akosilisa classe. Vie ya moto eza lokola télévision te, batala yango. Biso nyonso tokodépendre na Nzambe, na même pasteur, na même yo, bino nyonso na Nzambe. Pasteur aza te, moto aza te, aza kaka moye ateya yo maloba ya Nzambe, me aza na nguya ya kobikisa yo te. Bana nyonso ya monde, eza na pasteur moko te akolongola nzombo na nzoto, jamais. Nzombo akovanda obiese te, aza escroc, aza escroc. Ndenge nalobaka 150 fois, mpo nga naza motu ya vérité, démonstration eza te. Pasteur oyo amoni aza danger, alongolaka bato biloko, aza danger, aya mpa na ngai, alongola nga biloko. Obengi image, totala soki elongwa. Soki alongoli te, ngai nakobimisa ye biloko nyonso oyo aza nango. Tosala mwa démonstration moke ko. Okolongola cravate, tofungola, totala awa soki oza vide. Te, omoni lelo naza na esprit ya kofungola te. Totala kaka. Yo osengi balongolo biloko, est ce que oza mpe na babiloko moko okunda na se ya nzoto? Olakisi biso ate eloko moko ya pamba. Te, Ken, omoni soki otali bamindele, omona mundele moko alati mwa singa na ye. Soki otali mwa boye, okomona moto alati mwa singa na ye. Wana ezali masolo ya nsima ya ndako, eza makambo ya analyseur, mpo analyseur aza na bakonkere ebele. Wana balongolaka yango te. Wana ntango tokosala na ye émission ya chambre ou bien émission ya démonstration ya pasteur, nde nakolongola. Me na boye nakolongola yango te. Wana ekomi mpo bakima, nakopesa bango mayele, baya. Ntango bakoya, Na Bible na ye, na makambo nyonso, amona démonstration, amona biloko nyonso. Bato ya poto baza na besoin. Est ce que eza na jour moko opesa bango mpena cours na kati ya chambre na mwasi yango ya ndumba, olakisa bango ndenge bafandaka mpena na mwasi ya ndumba? Na opesa bango cours soki ozwi temps. Bapeti baza, soki ozwi temps, eza émission moko eza spéciale, tokosala yango na kasi ata na 30 personnes bakozwa émission wana, bamona analyser, raisonner de roi de tranfunement. Bazwa lisusu momi moko lisusu aza lisusu de roi de tranfunement, neti bamomi lokola babeti bapeti ya ba 350 malipilo. Donc bapeti wana aza na baposition nyonso, baposition ya yale, baposition ya otokundu, bakaro manzo manzo, ye abetaka nyonso. Ezala mpe soki eza na hotel. Position yango tocomprendre yango te. Soki tosali na hotel, baloba toza bafeneya. Fo tosala yango place moko boye eza na baposition nyonso, oza comprendre? Position ya yale, position ya otokundu, position ya omoni nga nde naza, nga alinga badémonstration boye, mwasi azala po esala. Mais sikoyo moto oyo na kosimba otokundu eza ndeni? Mwasi azala, otala différence ya molai na ngai na ndenge na kogumbama na mokuse ya mwasi. Position otokundu nde tolinga to. Position ya otokundu ezalaka te. Aveni na bino wana, aveni mosusu. Sikoyo olingi obeta petit na aveni, sikoyo aveni yango eza mwa boye, eza mwa mokuse boye, petit kuna. Sikoyo tala molai ya mutu no, fo beta pena boye, kote ozokengidila, kote oyo wana. Ozotala les quatre coins cardinaux, so ozokopande pito pale. Makambo oyo eza kaka mpo analyse. Nzambe ya vitesse, moto ya vérité, nga na Jésus Christ, motu toya koloba vérité na mokili oyo. Yo elongi emonana neti mutu moto ya liboso oyo abandaka lisumu na mokili. Te, moto ya liboso abandaka lisumu na mokili eza ye moko Nzambe wana, bokosala te. Analyse, Nzambe abanda lisumu nde? Nzambe abanda lisumu, Yesu abotama nano na de tata. So tolobi tokende oyo analyser te, Yesu abotama na de tata. Mwasi na yo mpe obie mwasi na ngai, mwana tobotaka azalaka 100 mama, azalaka 50 tata. Banda na ebandela mokili, Maria azalaki na mobali te. Selo histoire bango moko babeta, azalaka vierge. Ntango mobali na ye menuisier alobi: "A lelo naozonga na palais," eza na Bible, naoloba libala, "naozonga na palais na barankure momi na nga." Nzambe mpe kota avandaka, abi: "A nasali bamomi ya danse, me momi oyo danse, tika nga na sotele." Nzambe ye moko abarankure, asali deja. Donc mutu kozwa mwasi ya mutu ya libala. Nzambe sikoyo azwa mwasi ya nani? Maria te? Bona Maria abota Yesu. Ye Maria nde mama ya Yesu, Nzambe nde tata ya Yesu te. Ye moko grand prêtre asali mokili, azwi mwasi ya bato. Donc kozwa mwasi ya bato ya libala eza lisumu te. Banda banda na ebandela mokili, mpo na ye moko alakisa biso exemple. Yo ndenge oza boye, soki ndeko abala mwasi ne ata na alliance, donc yo kozwa na mwasi nyonso ya mokili, mpo Nzambe nde abandango? Ah, soki mwasi yango aleli ngai, mpo biso tolingaka kolela basi te. Mwasi soki aleli ngai, nazwi ye na yede ete alinga bino akusa matendele au plafond te. Ntango mosusu kuna azobina akusa matendele te, aye abina akusa matendele au plafond, ebi baposition wana ya sote sote likelele. Toyebi yango te. Yango nayebi baémission oyo, fo nazalaka na bapetit merengue, bamouvement esengaka fo momi azala. Sote likelele eza nde? Ah, keni. Sote likelele ezalaka siko nde? Esengaka ifo batranfugnard bazala. Yango na biso te, sote likelele. Esengaka fo na simba ntango nazosote, eza esalama, mais sikoyo mutu na osimba aza te. Sote likelele, bana poto baolanda yo, okoexpliquer bango mouvement sote likelele eza ndeni? Kasi mouvement sote likelele, oyebi ndenge ezalaka, momi azaka na position ya kotelema. Yo sikoyo osali, owuti na se, ozomata likolo. Mais soki oza moto, attention, kosala eloko wana te mpo opike crise. Esengaka bato souffle. Tala kaka, momi akozala aza boye, yo oza boye, owutaka boye, ozo comprendre? Soki oza mutu moko, oza mutu ya batension, okokoka yango te, mpo eza makambo ya tensionnaire, ozo comprendre? Tolongolaka bavese, bapati mokaramba. Olembi ya bapasteur, balembaka te. Te, nazolongola veste, bamona sisomatiki. Yo bandi ki escroc, escroc, il faut koka bamilongi oyo. Nabandi escroc te, me nalati ndenge baescroc balata. Nga ken, so nga naobi na escroke bato, na escroke bato ebele, mpo nayebi ebele bato mpe bakoya nabiki ya nabiki, me nalinga yango te. Me ngai nazosala oyo Nzambe ayebisi ngai. Ngai nakozala neti bapasteur te, nde baescrokaka bato. Yo ozomona te, bango na bango bazobetana, bazowela nini? Bango na bango bazosamba, bazowela nini? Bakosi bato 2016, balingi bamema bato na 2017, rien. Olamuki na ntongo, kokende église te, kende koluka mosala na ville. Omoni kaka bambongo tozalaka chaque jour, ozwi 100 dollar, masanga, zwa kaka 5000 5000 ou bien 3000 3000, bwaka na carte, le 30 ozaka 100 dollar. Ozomona bagene toke na molimo ya distraction, tokobina eleki ebele, makambo nyonso te. Todimine wana 2017, mutu nyonso azwa pene vocation, abi te ngai na kodémarrer misala eza ebele na Congo. Analyse quand même, tobetela bapasteur maboko. Tomoni lelo bazosoutenir baekipe, bazwi bambongo na bango, bafond na bango, lelo bazosoutenir bajoueur. Ba bato ya kokumisa quand même. Nalobi soki omoni pasteur azosoutenir équipe, aza aventurier. Pasteur okota na makambo équipe ndenge nini? Place ya Nzambe basangisaka na Satana te. Makambo ya bale eza na makambo ebele, ken kokota makambo wana te. Yesu mokolo moko te totalaka boye, Yesu aza membre na église moko, na équipe moko ya bale. Yesu aza obie bato nyonso baza na Bible, ata mutu moko te. Yo lelo yo change Bible na idéologie, olakisi bizaleli na yo. Soki oza pasteur, ozosoutenir équipe, olakisi bizaleli. Kofinga, bakofinga yo, makambo nyonso ya mabe bakoloba na yo. Yo sikoyo okosala nini? Ozwi Nzambe, bino bomonaka Nzambe lokola masa na yo. Yango omoni na yo félicité. Nzambe aza mayele, aboyaka kobotama na famille moko. Soki abotama na famille ya bato moko, mbele bato ebele bafundaka bango, bakanga bango na bakasho. Makambo oyo bozosala likolo ya Nzambe, kokota makambo wana te. So omoni pasteur aza na makambo oyo, président ya orchestre oyo, président aza escroc. Donc makambo wana ye te, charge wana ye ozoconstater makambo ya Nzambe, kosangisa makambo ya mokili te. Merci, merci beaucoup. Tokomi vraiment na suka. Analyseur, napesi mbote na Sele Mfumu na Paris, Luison Mbata second hand, napesi merci Eric Limbaya na Cape Town, Trezege Muzala, nabosani te Yusuf Pourada, Jimmy Belau, Adel Joko Bagu Danger, Rossi Mbuta mpe azolanda biso. Analyseur, nayebi te, nakotikelo micro, omeka koanalyser makambo nyonso eleka pendant 5 minutes. Alo, oyo nazoyebisa bino, bana ya monde mobimba, eyebi ke kozala na analyseur na monde eza danger. Analyseur ye moto azorecouvrir baprofesseur, bakosa bango oyo bazalaka na bacampus. Biso toza danger na kotanga, biso toza danger. Batangisa bango barestation, les faux maladi ekenda bien, la cigale et la fourmi eke bien. Ekomi na lekoki français change, ekomi lekoki c'est moi, lekoki kokoriko. Moto azokomindima aza soso, tala kaka moto azomona yango. Yango nayebisako, nzoi na nzinzi bayokanaka te, me basalaka featuring na manga. So bakute na manga mpe balobanaka te, okokasa te ke oyo batutani, bayokani rien. Vérité nyonso il faut koloba yango. Et puis su motema, motema malamu eza ngambu. Ntango nazobombabomba yango boye, eza ngambu. Soni eza makanisi. Ntango ozoyoka soni, wa bapeti wana bazala na makanisi nde ili oyo eza analyse raisonner. Malgré tout, bana nyonso ya Afrique, bato nyonso baza na bapoto, mutu na ngai ya fimbu na fimbu abiri, nayebi te na ndenge ya systématique, na ndenge ya biso wana, na ndenge ya système na biso, na ndenge na système na biso wana. Willy Vandom, le grand sapeur na kati ya Londres, soki mpe wapi ye ayebake nabwaki. Et puis Pati Mukaramba, Adel Jogo Bagu Danze ya Willy Musheni, Porte Congo Lumière d'Afrique, oyo pire petit na yo analyse raisonner veut dire makambo eza système. 2017 toza na système moko oyo akotya bi akomi gardien. Donc match ya poto moko, oyo akotya bi akomi gardien. Tozomona yango, mutu moko olala ndenge alamuki na ntongo, akomi joueur ya Mazembe, mais abeta na ebale te. Bomoni ye mpe na terrain azobeta bale. Donc oyo akotya bi akomi gardien, système moko. Bolekisa te na bapasteur, baescroquer bino mingi. Turo oyo bofungolila bango maboko, bolekisa te na baoyo bayaka. Et puis zu boyeba, makambo ya Nzambe basalela yango publicité te. So omoni mosala ya Nzambe azosala publicité, seke makambo ne eza ya lokuta. Misala na ye ndenge ebenga bato baya. Yango omoni analyseur atelemili bino. Oyo amoni moye te, aluki keni pia na ye, tosala ne débat, mokili mobimba bamona. Adeli Jogo Bagu Danze, ndenge tobelelaki kaka Pati Mukaramba na kati ya Château Rouge, na kati ya France, ndenge tolobaka kaka, bana nyonso ya Mosinai, bana nyonso ya Gal, bana nyonso ya Gombe. Nayebisaki bino avant nabimisa, bozwa na Nzambe bosiko. Avant bozwa Nzambe bosiko, bozwa Satan provoque Jésus. Mutu na nga wata, en tout cas félicitation. Place ozali, ata bato ya mokili bazobeta bacroche, me Nzambe alobi ke eza ne na yo, eza makambo na yo. Ndenge ofungwami, kende liboso, kobosana te ndenge mpo ozoyemba banzembo ya bien oyo batata bazoyoka, banzembo ya babêtises te neti ya bamisusu. Oleki bango, bango bamiyemba banzembo ya bana ba 5 ans, ba 6 ans, babiloko moko ya bambango mbango bosali mpo na bonane bosepela. Napesi bino nyonso, bana Paris, bana Londres, Chamo Marka, ata ozokima ndenge okima mpe na baapeli mpo masolo na yo esimbaka te, me tokobwaka yo kaka. Chamo, oza mutu na biso. Adeli Jogo Baguda nze nazolelalela ndenge kaka nazolela ya Willy Musheni, Porte Congo Lumière d'Afrique, patron de patron, patron de patron, Cardozo Mamba Wankena. Ndenge tolobaka, kini mobimba, Paris mobimba, bato nyonso bazali bayebi ke bwana patron. Napesi bato nyonso ya poto, napesi bato nyonso ya nani, napesi maître Bales mbote na ye, Jimmy Lumbi mbote na ye, maître lisusu oyo naobwaka. Bamaître ya solo eza te, bamaître oyo ya bamaître ya nsima ndako, mpo bamaître mpe batangisaka, baza bamaître. Donc Ciao, botikala malamu, bokozwa émission ke nalobi ke nakolongola cravate, bomoni biloko analyser azalaka ngo na se, bomona Roko Matino, ndeko ya Joburu. Napesi bino nyonso danse asuka na yo mikolo oyo, danse oyo ekeya danse ya mbinzo, danse ya mbinzo, le danse le plus célèbre ezala na contre état te. Ciao bana.